na par rapport à mibali bolinga so mobali no ndako so omoni ke abaye mama na ngai OK na douche babika kisi te faut pas na vagin les hommes sont au moins si normal comme il y a na nini na bino été osika ba lobo pangusa ba nzoto ba ndiko pangusa se to pangusa nga mo ke musala lobo eleki makambo wana kosi bana eza fait na sisi reke na ngana si ba kaleso na ngana tango na kata kantina moke na te germol na sopi germol na ngana kati na kanki na 8 ans là aussi ce sont niki kaleso na soit pour ce sisi reke suka na ngana mo ba zei wala so fa no jour mo o tele bon na so sentir que on a pas so la repula aussi que na ngami neza simple c'est après na bino Lydia Mbobo na ko le sujet ya mibali na biso ya kini toyebi ke bino poto bosaka différent na biso na kini mibali na biso ya kini mikolo yo soka meli eloko te ameli power te ameli boma mama te ameli atie encore te atie kita mata te ça la rapport na mwasi na ete babi émission ça ta poser émission ya lingala fuko lo ba eloko na kombo na ngo ako sala mais toujours beloko na kombo na ngo mais lokwa ba parents baza un peu kota na bana fito lo ba ngo lokwa na mwa ba terme eloko na kombo na ngo ba lobi akoyi kolala na mwasi te kolala na mwasi te akosala rapport na mwasi te biso na kini toyebi na poto bino so toyebi ke matraper ya vieux kengaka toyebi na poto so bino melaka ba nkoro to bani ona kini power mikolo babi power eza suka ameli power soka matili kola mama ezake azobunda nde bitumba soka matili kola mama ezake azobunda nde bitumba na power mission suna sala kina kina kambela na kina ko sabini ndenge babiloko ngo ndenge bateka pa mama na expliquer biso ke kita mata basela ngo na masanga power bakomi kosangisa ngo na agene na miel batia mona kati ya agene na power ezosala lokwa bazobenga wa maula miel na power bakomosangisa ngo esika mo komi lokwa maula mais nga conseil na pesa ezali balobi ke bino batapote kozanga makasi na wo lala mwasi te soko ke musala ke kayu na pok na tongo kozongona eza butu biso na kini ekomi power na yebi ke kuna loseza te lanso bamemela bino mpa batuso baye a biso na émission sima na yala bino biloko na nyonso power na te kita mata na te nyonso bomona bino sinamisa na expliquer bino ya bino ya porto na tuna osala ka rapport normal pe bino za so boye ka bolembi mama simbo boye ona lali na lembi na sali boye bino pe kuna na tuna na osala ka pe ba kita mata otera pe ba nkoro po ba bien nkoro za kisa ba joueur mais comme ya mututu au monde naso azana nkoro na yakani ya chasser azosala musala na ena nkoro na osala musala na nkoro so kaka ere kokina mama banda mataki kokite komi na pasi kokite komi lokola ba kiti se ba timbi ko mabe grâce mbala matelo 1 heure du temps nikola nzoto moi soro kandene na vagina yako koma pilipili mais biso ya kine komi so olingi mobale fiko landela ye yoko ye bato so ya kolala mais na sima mosa akemi lobi mela na sima la roya bo souffrance ningna lo babu ba jeune garçon na biso e ba bandi na 18 ans ba 19 à 20 ans 25 ans ba komi kolinga basi ba sa ke plus âge par rapport na bango omoni basi wana ba osenga nini ba papa na bango na ndako ba so ko kamisala te e senga ba jeune garçon wana avant ma amata na maman na kele na chambre et puis amelele kisi so ka meli pa maman na ko luka suka na 6 5 quand on a 6 5 wana déjà vine est déjà ezo beba na 6 5 pour nous ça na 25 na no balité na no pas abotité lero banana maman wana po zo luka nini jean azo luka nini ketch fa sana maman wana akemele po wana tie miel atie nini miel la kati ya kene miel la kati ya kene ba mikolo komi lo kwa nini loko nini amaula ndeko mi amaula ba omela bongo mais conseil na opesa bi les amis ngana sa moi c'est na jeune fille mais mi bala poto kebi ke bino sala ga ke o ngai na divorça na sana moi si na ngai kuna na kini leo yebo yakini yo makambo ko manono yango wana o ngai na sa bwe na sa kani pe na divorce leo yebo moi sa kini o tebe divorce sala ga te boko saka bongo mais ne to lo belani ba mama o ya mikolo ba olinga ba jeune garçon hein na ba papa o ya mikolo bo solinga ba jeune fille papa ça non c'est normal papa ko linga ni moi si moi ça moi mokie et ça normal mais maman tout ça la paix pas tout quand même ba maman bo so moi bino bo komi ko linga ni bali na biso biso ko linga to comment ça la boy o ba lingi koto ba maman na ngai na ça moi na moi so ko ba yo ça la rangote non ça comme ça qui tout ça non
normal la sala rango te mena e faut ngana na zabo na mbala tata na linga na ngate ngali ngira génération na ngai tata na ko batuna kala mona sola sei peut-être sola sola nzoto mo na ke sola ki mukolo e bimi peut-être sola solo wana marqué parfait mais sola ki mukolo e bima ngali ngala mbala batata te na ko ba ko ma ke mo na mo si asolo ba ko te bino très bien na bi ke bo finga kana o zana ma finga na bino mais zo lo ba na bino kana il faut que ça fasse soin na par rapport à mes bons lignes mo pas nanda ko so mo ni ke abaye maman na ngai ok na na douche babi ka ki c'était faut pas qu'on a vagin les hommes sont moi c'est normal té maman et ça normalité qui c'était me tu ko sala ke ozo baka ko libolo na o sala bien papa yo ka opo mai na bino bo sokola ka mo ni mai to sokola na pom ele ki ko kisi ya bokoko bokoko ba sala la ke le tona musika il faut que soit mai no pompe maman na bino ko bona ba avantage bona ba douche ko so zo ba quantité so na ba ki koso me to ni ka libolo mo ni ke mo sama ko kunza ma zo ni ka libolo ba bi mo so ba ke manzaka o ebisaka mabe po na ba salité na vagin bien sûr ça mabe mais et fi ba tala ndenga ko limango ba limio na ndenga songe te tinga bona te double moyen buka les a passer comme le pas linzaka na ngamo pour ça normal les a placer linzaka o ka moko le boko so ko tona c'est no ya de libolo na mwasi et biso salité kitoko so cantine na o so ko so biso so na ba cantine on zo le ba bon aussi so na cantine na yo o tie wana aussi ezaka pona unique maka pona c'est na so ko na kitoko papa yo ko bien mama ezate ki okende bino nizaba mama so ko biga na nini na bino ete osika ba lobo pangusa ba nzoto ba ndiko pangusa se to pangusa nga mo ke musala mama na nga ko sala ndeka libala likole eloko moko wana bino yo zana mbongo ba na mbongo me eloko eleki makambo wana ko sibana eza fait soto so eza pona ngote me to bala na rati mais mutu azaka na ndenge na ye loko ezaka pona ngo yango to loko ezaka pona ngo yango to sala ko ni so que eza pona ngote mama me mutu ko na ndenge na mbongo na ngai na bonga na ngai ko sibana eza fait na boni pour le monde bakisaka un plus na bolingo yango pe comme des ba fouiller na bolingo comme ça biso na pana na bolingo et fito ça et le parce que ça ka aussi ba neza de libolo et fiko sokola ngo bien mo pas muso ko bayoka likola solo apamba moi je ça soka pandi makolo mama ba noir ça la sur mi pende to tambola muso ko sa munene noir ça les ai ba ça mo ba li fait ata tele ba moi et le ko lembi moi ka pe nini likatana ele et fiko ça ka soin partout les tinga bona za moyen mais na za munene na bassin na munene na mepene ni mama na nga basala ndenge ozui okena douche ozui cantine no mai mama na nga ozui cantine no mai ozui petit saut no ya muke ba cantine no mike wana bile ko sana mo non ba cantine na mike tina se mama na nga zota na yo eza on dit là okenda ko sokola soka pour matin aussi matin na aussi lisini on se temps aussi moi ni non mon ba prochain tu ami aussi cantine na yo ok la cantine na kata ya nini ya chambre aussi mouchoir na muke mama na ngole mo na sokoto na kati allo ngole do mi sokola la sena wana le mo na sokoto so la o mama na ngai o bana makete Lydia Mbopa sana raison et si vraiment maman so kata na yo ko sokola aussi petit so na yo o tse pembe ko sa rapona so ka prochaine wana o tsa na mai o bimisi on le bo sa so mo ba no Jacques versé na osu yango opango balina na kopangusa yote balina kopangusa mobali na ozo pangusa mobali no likatana opangusa très bon c'est tina se ba mbuma na ye obendo pangusa bien le moli mali wana premier coup poza malembe te oke malembe kwa ma ko pangusi ozu su mouchoir no wana ka moko ozu mo ke na douche okoto so essuyer mouchoir na yo bien ozu yango mo so koto omunza mina se omuta mbala sima pona tishi pa mukuse mbala sima no losa bino maninge zalaka na ko yana bassin na ngai na tu chambre ba tina chambre na na sala nde zalaka omuta me aussi o se souiller bien ma mobala na se fait bima lere maman na nga ozo miso bande les travaux na o essaye le côté maman na ngelo le kilibolo ezate moi tout temps là ba tout mbalo ba ke solo ke pesa mapango kutana kana oya bien et peso pe ozala ngo poso luka na fi muso sala ki sto fiana akanga mobali na kisi te eza ka zoka tana ena sena ya libolo na sokola bango il faut que ça la propre moi je da pour mobali muso so amoni yo ka wa sepel na yo so amoni yo ka wa sepel na sans que o le batani ni sepel na moi si muso ko tena to ko tena ka chambre abandika ko longola pantalon et puis sur la quête sur on table sur la quête mo immobile et il me rappelle ça biso parce que vous voyez bien et bien ma ponini so ko sisi ba règle na yo muso ba mela antibiotique te quand on a sisi règle bon caleçon c'est là qui on ba règle wana
et quand on a solo makila na se ozui caleçon wana maman monsieur bazanga bakabola kabala salité quand caleçon là ta kawana maman nga monsieur c'est la rakela ngapela caleçon pembe na si rakela nga si ba caleçon nga na tango na kata cantine na muke na te germol na sopi germol na na kati na kangi na 8 ans là aussi ce sont niki caleçon soit autre chose si reke suka ngebe mana mo bazei wala so fa no je veux mo hotel bo na so sentir que on a pas solo pour là ozui on a makila au sokola sena yo et c'est normal biso mo c'est le bo maramutu kana bolingo soka muta ozana propre na ntoki mais soka muta koti na sena yo to solo ata mo bala ngana ba milieu dinga ki o makasa otika o faut ça ka propre règle pe ça non solo na se to kanga makolo ofandi ko jour kanga makolo ça na bande génique na se bando kanga makolo fandi jour et puis monsieur fait que na 5 jours 4 jours monsieur be ma be une semaine aka na solo wana si on a aussi ça règle non maman aussi cantine yo so pas germol aussi pas germol non maman na so za mbonga germol to so mis et ben da ka muto kese et ben da ka nyoso solo no so ke ko sa na règle benda na antibiotique o mele mananja ma suba o moni ke o sa pepe o ka mukusa te o ko ke lokote maman na nga eloko leki soin na tout à moi césate eloko leki soin na tout à moi mutu so amunene mais so ka tombo le to na libele na se awa o sentir que ma ke salité ça na sali bele salité mais ça na sali bele maman na nga citron ça moi ça parce que ça va pas sur tout monde peka mutamona maman bimi maman ko salité na moi c'est minu mama poil il faut ça la propre mutu so pas c'est mise à mama bala mutu tsheke longi bozo sola na emelo nka mpandi et puis le on même pas non so ka tension la ka lo munoko ngo kota na kata munoko na bozo sola maboya on ni ka mote moi c'est le qui propre ça te maman propre na moi si au long ça ko bana te moi na za raison faut ça ka soin les clients sont là pour papa ko pa ça attaque ne côté musula ka raisonner ka yo kuta kuna bite moi c'est na ngale mbala simo na sabino ndi batanda ka mbetu moni mbetu mbetu o mo bala na mo bali na yo et faut que soit tambala simo mbetu na be monsieur sebele mbala simo na sabino batanda ka mbetu mbala simo na sabino ndi basokola ka mo bali makolo soka uti musala bilote mo bala uti musala o vani sino no ka na kiti ko biloko papa biloko ngwana et ça normal te mobali comme alors quoi bébé pas moi si na ye ndemo soka mwana oso pe mobali na yo mobali soko uti musala ba yambra yo so mobali oyambi papa na bisu ozo fanse na kit ngako na sa mwana mke makambo na ye dona yekine ba mame bele ba bo sala tango te ba mame bele bo sala oso mobali soka la te ki feste lo moli feste oyambi no sui sac lo moli feste ba mobali ba mnaki kama mama te ba nyongo wana zelaki boye ba bongo na yo te so mobali no pesi no temps ndinga fa na kit papa journée le kindengeni papa boy ozo mwana mobala taza ine be stress auto na musala la ozo tourner na ndinga tendresse ozo persona réponse na motema na yo ki bien c'était que là ka comme le quoi soda de ba bino basa poto ko mara ni ka mono ska bino ka bozala ga liboso mitali basonga sima et c'était que mobala ya uti musala aya vanzi oyeka momoko biloko na ngwana kiloko lianga kina ko lala et ça normal te mobala ba yamba kaina mobala ala kwa bébé alinga ka tendresse tout ça c'est ça que mobala o sepelate alors que côté pour nous moi tendresse c'est l'équipe azo tikali akwa bi ko benga na mibali ko tala te na ko ba bilamba na sake ina ye tout ça la bien maman na ngai aussi mobali no la kaye otuni au moins plus ça ko musala ko na mususu wa stressé ya ki moi passe moi na mutema la yo zo ya na esengo mbala moko e koti na kati et ça non aussi mobali no ya mbio epsi papa so za na sake aussi sac OK on va dire ça ça qui feste on va ici au solo lina ye bien après ça maman na ngai kene zo tana yo OK na ote na se o baba makolo te olongole ba poso aussi c'est trop fini na kati olongole soko la taki ketch olongole disi makolo mama ninge sala ozo simbaye usukuli makolo na esi ozo yesu ya pembe mona makolo na ozo makolo na oche tozana ba komasha makolo taki ketch banda tongo abimaki nano wana kanga kende bozo kela yo mbongo na bana aussi comment je m'appelle ça on peut ça petit maman là aussi ça on a aussi des papa wani ukiti makona ça ti on même ce qu'on a ça à manger on te que papa là quand on a makamba bongo ils ont paniqué na mutu bolingo ça ka tike o yeka mbala moko yo pati makona mpetu lo kwa mbongo bo ça leka pibo tio sisi et na sisi na kiti na kei pied bolingo ça tendresse
eza tendresse mbala nsima makambo eza koloba eza ebele bokomona bino moko toyoki na pratique na kolakisa bino tout moko nazoloba na kolakisa bino moma boye na pratique nalingi napesa mbote nayebi ke tokomi na suka nalingi napesa mbote babi mbote ezangaka te mwa libanga mo ezangaka te napesi mbote na camarade na nga babi camarade ndeko camarade ya ntongo bobeti lusamba napesi bagros biso esika aza na États-Unis napesi mbote na osongo babi kevin osongo mwasa monene mwasa monene asokolaka bien mwasa monene ana solo te na nzoto kevin osongo napesi bagros bisu napesi mbote na bato nyonso balingaka ngai napesi mbote ya ko babi bapesa bino mbote bosala bino eloko moko batuni yo mabanga boye eloko moko eza te wana topesa eza mbote na bato toyebi te bozwaka bambote napesi mbote na babi mbote na napesi na kelo waji babi ata tosololaka te me napesi yo mbote na yango oyo kelo waji mabanga na yango wana kelo waji babi na mosika nazoyoka ebele kelo waji napesi yo bambote napesi mbote na DJ Virgino napesi yo bambote ebele babi ya amitié pour farate DJ Virgin na pesi bambote ebele mwana mama Chantal na pesi mbote même nalingi bino mingi mbala nsima nayebi ke ezala ya mingi babi Lydia Mbongo nde makambo mwasa taille mwasa longue jambe babi nde makambo babi mwasi moko boya na ye lisumu mwasi moko babi kitoko moyen te komo vision plus bosabone babi bosabone moninga mona na kati ya makambo oyo babi Lydia Mbongo mwasa taille bona komo vision plus babi suka na chaîne bosabone nalingi bino mingi bagros biso bye.